tomikitisa lokola nzambe na biso ndenga mikitisaka po ete to s'attendre ya kokota na bokonzi ya likolo. Psaume 19, 14e verset. Mutu ya mukande lobi les œuvres et les paroles de Dieu. Na 14 lobi préserve aussi ton serviteur du sentiment d'orgueil, qu'il ne domine pas sur moi. Alors je serai intègre, je ne commettrai pas de grands péchés. Na bandeli, préserve aussi ton serviteur du sentiment d'orgueil, qu'il ne domine pas sur moi. Alors je serai intègre, je ne commettrai pas de grands péchés. Na silisi na komba tata mwana pe molimo santo tokoti na toro de chant. Ozwana Exode 20 à 17. Soki tozui tokotanga na komba tata mwana pe molimo santo. Le 10 commandements. Alors Dieu prononçant toutes ces paroles en disant: Je suis l'Éternel ton Dieu qui t'ai fait sortir du pays d'Égypte, de la maison des servitudes. Tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face. Tu ne te feras point d'image taillée ni des représentations quelconques des choses qui sont en haut dans le ciel, qui sont en bas sur la terre et qui sont dans les eaux plus bas que la terre. Tu ne te prosterneras point devant elles et tu ne les serviras point. Car moi, l'Éternel, ton Dieu, je suis un Dieu jaloux, qui punit l'iniquité de père sur les enfants jusqu'à la 3e et à la 4e génération de ceux qui me haïssent, et qui fait miséricorde jusqu'à 1000 générations à ceux qui m'aiment et qui gardent mes commandements. Tu ne prendras point les noms de l'Éternel, ton Dieu, en vain, car l'Éternel ne laissera point impuni celui qui prendra son nom en vain. Souviens-toi du jour de repos pour le sanctifier. Tu travailleras 6 jours et tu feras tout ton ouvrage. Mais le 7e jour est le jour de repos de l'Éternel, ton Dieu. Tu ne feras aucun ouvrage, ni toi, ni ton fils, ni ta fille, ni ton serviteur, ni ta servante, ni ton bétail, ni l'étranger qui est dans tes portes. Car en 6 jours l'Éternel a fait le ciel, la terre et la mer, et tout ce qui y est contenu. Et il s'est reposé les 7e jour. C'est pourquoi l'Éternel a béni les jours de repos et l'a sanctifié. Honore ton père et ta mère afin que tes jours se prolongent dans le pays que l'Éternel ton Dieu te donne. Tu ne tueras point. Tu ne commettras point d'adultère, tu ne déroberas point, tu ne porteras point de faux témoignages contre ton prochain, tu ne convoiteras point la maison de ton prochain, tu ne convoiteras point la femme de ton prochain, ni son serviteur, ni son servante, ni son bœuf, ni son âne, ni aucune chose qui appartienne à ton prochain. Les 12 préceptes de l'Église. Quiconque est adepte du kimbangisme doit respecter les autorités établies et est également appelé à être soumis à leur égard car il n'y a pas d'autorité qui ne vienne de Dieu et les autorités existantes ont été instituées de Dieu. C'est pourquoi celui qui s'oppose aux autorités résiste de même à l'ordre que Dieu a établi et ceux qui résistent attirent une condamnation sur eux-mêmes. Doit aimer les uns les autres, voire ses ennemis. Doit s'abstenir de toute boisson alcoolisée. Doit s'abstenir de fumer du tabac et de se droguer. Ne doit se laver ni dormir nu. Ne doit pas danser ni même assister aux danses. Doit s'abstenir de querelles. Ne doit pas posséder de talismans ni de pratiquer de la magie ou toute autre forme de sorcellerie. Doit payer ses impôts. Doit éviter de garder de la rancune contre qui que ce soit. Doit vous avouer régulièrement ses fautes devant un public choisi. Et hors toute interdiction alimentaire, sauf à ce qui concerne la viande des porcs et des singes, qu'il s'abstiendra. Le chemin des hommes droits, c'est d'éviter les mal. Celui qui garde son âme veille sur sa voie. L'arrogance précède la ruine et l'orgueil précède la chute. Mieux vaut être humble avec des humbles que de partager
le butin avec les orgueillers. Tokoleka na 1 Pierre. 1 Pierre 5, 5 à 6. Soki tozui tokotanga na kombo tata mwana pe molimo santo. De même, vous qui êtes jeunes, soyez soumis aux anciens. Et vous, dans vos rapports mutuels, revêtez-vous d'humilité, car Dieu résiste aux orgueillés, mais il fait grâce aux humbles. Humiliez-vous donc sous la puissante main de Dieu, afin qu'il vous élève au temps convenable. Tobandeli. De même, vous qui êtes jeunes, soyez soumis aux anciens. Et tous, dans vos rapports mutuels, revêtez-vous d'humilité, car Dieu résiste aux orgueilleux, mais il fait grâce aux humbles. Humiliez-vous donc sous la puissante main de Dieu, afin qu'il vous élève au temps convenable. Tobondela. Na kombo tata mwana pe molimo santo. Papa Simo Kimba Okiangani. Papa Simo Kimba Okiangani. Papa Simo Kimba Okiangani. Nzambe ya mawa. Nzambe ya bolingo. Papa, nakokite. Nakokite yao nzambe na ngai. Yakobelela kaka kombono ya bosantu. Nakokite. Yakofongola lisusu mokanda na o ya bomoi. Nakokite. Pambati nazali mosumuki. Papa, yaka. Na kombo tata mwana pe molimo santo. Tobandaki na psaume nde touti koloba. Na psaume 19, 14. Kuna balobi, préserve aussi ton serviteur du sentiment d'orgueil, qu'il ne domine pas sur moi. Alors je serai intègre et je ne commettrai pas de grands péchés. Parce que na mutu ya psaume elobi, les œuvres et les paroles de Dieu. Misala pe maloba ya nzambe. Alobi nzambe na ngai. Batela ngai na lolendo. Na sentiment ya lolendo. Sentiment ya lolendo e domine bomoi na ngai te. Ezwa esika kati na bomoi na ngai te. Na bongo nde na kozala ya solo sembo pe na kobanga kosala masumu. Lelo tozali kolobela thème ya orgueil. L'orgueil empoisonne notre âme. Lolendo ebomaka molimo na biso spirituellement. Par définition, orgueil, pardon. Orgueil ezali na mutu azali na sentiment plus, comment je peux dire ça? Yamakasi. C'est-à-dire que bolimbisi mutu amonaka ke oye nyonso asalaka ezali likolo ya batu nyonso. Oye ya lobaka ezali likolo ya batu nyonso. Batu baza kaka na se na ye. Ye nde fo azala na liloba ya suka. Mwana tata Simon Kimbangu azobia. Papa Simon Kimbangu, batelanga mwana na yo. Lolendo ekota ngai te. Pamba te soki na kotambola na lolendo te. Ya solo na kobanga kosala masumu ya minene. Pona nini bongo? Pourquoi? C'est que lolendo ezali lisumu oyo ngai na yo foto lite nango na bomoi na biso. Pamba te lisumu ya orgueil et denatura mutu azala archange munene kati na likolo. Oh lelo tobengi Satana. Satana azalaka ange munene. Avandaki pembeni ya nzambe. Ayebaki makambu nyonso ya nzambe. Me likolo ya lolendo. Elongoli kibo nzambe na ye. Elatisi ye kibo Satana.
Il faut tobanga. Il faut tobanga. Yango na biso balobi libondeli na biso ezali papa Simo Kimbangu Kiangani. Batela ngai na sentiment oyo ya orgueil to ya lolendo. Epusana ta pembeni na ngai te. Nazala na komikitisa. Pamba te soki epusani pembeni na nga ebomi molimo na ngai. Ebomi molimo na ngai. Eza koboma ya nzoto te. Parce que nzoto sta ekufi. Eza nango na tina te pola na se. Meloko ya motuya ezala molimo. Yango alobi batela mosali na yo. Na sentiment wana ya orgueil, ya lolendo. Epusana te, edomine pe bomoi na ngai te. Wana eko evite nga na sala mabe. Effectivement, ton tokoleka mbala moko na les 12 commandements. Tozu mobeko ya convoitise. Kolula te. Na 17e commandement, balobi na biso, tu ne convoiteras rien qui appartient à ton prochain. Okolula eloko moko eza na moninga na yo te. Ba préciser ezala mwasi na ye, ezala mobali na ye, ezala ndaku na ye, ezala na bomengo oyo nyonso to na eloko nyonso oyo mozalani na yo azali na yango, okolula yango te. Mais so totali kolula na oyo ya mabe ezali na mutu oyo azali na motema ya lolendo. Na kati ya lolendo mabe nyonso ebotamaka na kati. Eza terrain moko fertile na masumu oyo tokosalaka. Pamba te na tangu yo obandi kolula eloko oyo muninga aza nango. Pona nini ya aza nango? Po aninga ete. Pona nini kaka ye? Ye aza nani? Eboti likundu. Ekobota moyibi. Ekobota meme liwa. Pamba te na tina ya orgueil. Eko nourrir yo mabe nyonso ekoya. Même na les 12 préceptes soki totali. Oyo balobi na 2e commandement balobi linga moninga na yo, voire même tes ennemis. Na moto azali na motema ya lolendo, alingaka moninga na ye na ndenge oyo bolingo bazali kosenga biso te. Pamba te, celui qui est orgueilleux, il se prend supérieur à tout. Supérieur à tout le monde. Oya salaka yango kaka nde ezalaka malamu. Liloba suka fo euta pa na ye. Souba, bah oui, moi c'est moi qui ai la raison. C'est moi qui sais faire mieux. Je m'en fous de tout. Ah, tu peux tout dire, hein. Mais ma décision est prise. Maman, tata. Okoka kolinga muninga na yo te. Okokolinga muninga no te parce que rapport o indenge yo mi lingeli. Ezo kitisa baninga. Les autres sont moins que rien. Na miso na yo. Tosala keba. Tosala keba na lolendo. Lolendo ezali lisumu oyo. Nzamba kotaka na résistance na mutu. C'est pour cela tangu Satana azulataka lolendo. Atali mosala wa asabi toutefois, bah je m'en fous de tout ça. Ngai fona koma esika oyo nzamba zali. Nzamba kotaka na résistance na ye. Suka na suka, lokola nzamba kokaka orgueil te. Nzambe asopozaka activement na lolendo. Abwaka maka na se.
abwaka maka na se na tina ya lolendo. Lolendo wana yango pe kaka yaki nango tina tata na biso ya dona Eve. Alobi na Eve, oh non, lia soko lioko koma lokola ye, hein? Est-ce que yo fozelaka ordre gutaka pa na ye nzambe? Est-ce que yo fozelaka kaka ke nzamba lobanu eloko? Alors que soko olie mbuma oyo, okoyeba o nyoso nzamba ebi, lolendo. Eve akosamaki, aliaki mbuma. Tango apesi tata Adam, alie mbuma. Lolendo, Adam, osali nini. Alobi mekasi mwaso opesa kinga. Il a encore condamné pambate Satan tonga alingi kolongola yo epa ya nzambe eloko aliboso ko kitisela yo lolendo. Parce que quelqu'un qui est très orgueilleux, c'est quelqu'un qui se met pas en question. Oh nyoso sala kamoni ezandenge wana. Batata ba mama. Tobanga. Tobanga sentiment ya lolendo. Surtout que lolendo eza eta ya motema. Eloko ezikotio na motema eza pasi polite nango. Eza teke mutu ayibi. Mais sentiment ya lolendo ezali eloko ekabolaka nzambe na mutu. Tong balobi ezoboma posote, ezoboma âme. Eloko yo nzamba zalaka nango posa. Yango moni tata Adam na mama Eve bazwila yango petumbu. Dans la continuité, ce qui te continue na proverbe, esika ototangi na 16, 17 à 19. Kuna balobi, le chemin des hommes droits, nzela ya bato bazali ya sembo, c'est d'éviter les mal. Ezali kobanga masumu. Celui qui garde son âme veille sur sa voie. Moto abatelaka bomo inaye. Abatelaka talaka. Donc atalaka malamu nzela oyo azali kokende. L'arrogance précède la ruine. L'arrogance na ebite na lingala. Bengaka balobaka ngonini. Le fundu, je sais pas trop. Balobi ezoko précéder ruine. Mais l'orgueil précède la chute. Nabiso mokoto sala par définition chute ezali nini. Pona oye ba grandeur ya lisumu oyo to bengi orgueil. Yango Satana abwaka makana se tango alati lolendo comme nzambe na biso a résistaka na orgueil abwaka makana se. Résistance c'est quelque chose, c'est un mot qui est très significatif à prendre. Toropé ça par exemple l'exemple quand on dit sur l'antibiothérapie, traitement par rapport à l'antibiotique, balobara na biso nini. Comme la antibiotique pamba te. Faut basala examen batala oui aza penza na bactérie boye ba pesa antibiotique boye. Mais pourquoi balobaka wana? Pour ne pas créer la résistance aux antibiotiques. Parce que ceux qui ont la antibiotique tika kaka omela. Mukolo yo kozwa mana bactérie moko esengi ke faut ba soigner ngo. Nanani. Mais tellement bando mela antibiotique na bimelela ba bactérie na yo. Na kati nzoto na yo et créer résistance. C'est-à-dire antibiotiques no ba pesa yo et soignango lisusuté. Et c'est des gens qui vivent avec ces bactéries à vie. Na biso na niveau hôpital tant bazalaka mutu azanango ba otsa fiche liboso porte ta chambre na ye. Avoko il faut se protéger. Parce que azana bactéries moko ils sont devenus résistants aux antibiotiques. Donc soko zui yango bakomona antibiotique nini oyo bako soigner nango. Maintenant nzambe alobi, il résiste aux orgueilleux. Là c'est très fort. Nzambe azali ko résister na biso ba orgueilleux. Mais soki to continuer kaka na mukanda yango, balobi
vaut mieux être humble avec les humbles que de partager le butin avec les orgueillés. Batata ba mama. Tokima molimo ya lolendo. Tomi kitisa. Losambo na biso. Tata Simo Kimba Okiangana pesa biso komi kitisa. Pamba te satana tango azali ko rode, tango atali étoile oyo zana yango, na kati na musala ya Tata Simo Kimbangu, na osala ndenge nini pona détruire ye. Apesi lolendo. Oui, c'est moi. Moi na ngai na mvuma oyo etambola te. Ah nga soki na salaka oyo te, mbele bokomi osika na komite. Olati lolendo. Tango olati lolendo, Nzamba koti na résistance na yo. Pambate, il supporte pas les orgueillés. Yango monaka ye moko alobaka na nzembo o dirige yembaka. Totala komi kitisa na ye. Yango ndezali elembo ya bonzambe. Pourquoi il nous montre ça? Pambate ye moko yebike, il déteste les orgueillés. Yango alobi totala nzembo wana dirija yango esali succès mikolo yemba tala kaka na ebi malobate. Oui, alobi na nenga vanda na ye na humilité onyoso azana yango bafinga baloba bakitisa bamatisa avandi kimia na okomi kitisa nyonso. Yango alobi yango ndezali elembo ezali kolakisa ke yinda azali nzambe. Eboni boni biso bano tozali kolanda ye tolata lolendo. Boni biso bana o tozali kolanda ye tolata lolendo. Pamba te diable ayebi ke soka latisinga lolendo. Et s'il faut vraiment na yeba na sosolake te naza susu ndenge nazalaki te. Fo na zonga. Pamba te tant tolataka lolendo. Papa mama, conséquence ya kasiko yote. Pamba te za lokwa ventilateur onanda ko soki to brancher zo pesa mon pepe. Kata yango débranchango. Mouvement na repesa mon pepe kata na tout de suite te. Ça va se couper après quelques secondes. Mais courage za lisute. Nzamba za ndenge wana. Tango yo lati lolendo, olobi je m'en fous. Toutefois, nini ndeko yelanga. Toutefois, le temps wana mo ventilateur wana ezali ko tourner ndenge ba débranchango. Ezota oyo nzamba zo pesa yo poso solake te. Nazali susu ndenge ya lingeli te. Na luka na zonga. Na lela na sama kolona ye. Nzambe nanga longola nga sentiment oyo ya lolendo. Mais soko 8 ans. Te. Pamba te. Kande na lobaki. Quelqu'un qui est très orgueilleux. C'est quelqu'un qui se met pas en question. C'est quelqu'un qui croit que tout ce qu'il fait, c'est très bien. C'est quelqu'un qui n'a pas besoin des conseils des autres. C'est quelqu'un qui n'a pas besoin des paroles des autres. Parce qu'elle est autosuffisante. Alors que devant Nzambe, autosuffisance, ils ont raté. Natangu wana zonga na samakolo. Nzambe na ngai. Pambata yolobi. Antidote, traitement ya orgueil, ezakaka humilité. Komi kitisa. Atozo sala ya minene, komi tombwa mate. Le danger, il est là. Ato monike, ngai tango na sala kasoki nga, eloko, kolata sentiment na ya lolendo te. Zala na komi kitisa. Soki to le kei pe lisusu kaka na 1 Pierre. Na 1 Pierre 5. 5 à 6. Alobi, bino ba oyo bozali bilenge. Bozala soumis na bancien. Même na ba rapport na bino ndenge bo vivaka. Bolata elamba ya komi kitisa.
le traitement ya orgueil ezaka komi kitisa. Bolata elamba ya komi kitisa. Car pamba te nzambe ye mamuto toloba ya résistance. Le Dieu résiste aux orgueilleux. Tango komi lolendo nzamba kotaka na guerre na molimo na yo. Yango muni akotaka nango satana ti suka akitisela kango satana na se. Et la résistance est si la ki kakate pona kota la résistance en nzambe contre quelqu'un qui est orgueilleux. Alandi ye na se. En fait, tango za na motema ya lolendo yeba ko créer guerre na yo na nzambe na yo. Alors là, la dégradation, ça va être pitoyable. Na musunite, na bandeli, musuni pour la ranase, nzambe tango sambisa kazala na besoin musunite. Tango toyaka nesika oyo, toyaka pona kobikisa misuni na biso te. Mais pona molimo. Siko molimo wana tango yo latisi yango lolendo, nzamba koti na guerre na yo. Il s'oppose directement. Pambata yebi ke nase ya lolendo, okosala oyo na pison balobi na biso le grand péché. Abi, préserve ton serviteur du sentiment d'orgueil. Alors, à ces moments-là, je vais être intègre et j'éviterai de faire de grandes fautes, de grands péchés. Pambate, lolendo ezali terrain oyo, mabele oyo, ba greni nyoso ya maboko tia ekobota. Yango muni nzambe alutaka nango. Yango muni nzambe akotaka na guerre na yango. Mais poto bika na yango. Komi kitisa. Tant on a reconnaître que ngai mama nas. Nazali susu na bon chemin te. Pambate bomo inangai. Nazana basine. Eza bilo musu eza mutu alibanda ya koyebisa yo te. Mais yo moko sala examen de conscience olobi te. Na bungi se loko ya motuya. Na nini? Soki eza na lolendo na zanango. Mabondeli. Pambate, tu ne peux pas lutter contre ça. Eza sentiment o egetaka biso tout le temps na bomo ina biso. Eze loko egetaka biso tout le temps na ba vie na biso. Metango sentir ango komi kitisa yawe na ngai, limbisa ngai. Pesa ngai komi kitisa. Et ton devoir comme oyebi kozana o tobenga facteur de risque toza na eloko wana ezali eloko eza kati na yo ekomi o bato de prière babengaka ekomi komba ya vie na yo. Donc ngai na kosala garde na bomo inanga kaka pona tina ya lolendo. Ngai nde zoboma molimo na biso. Soki nga kutu te. Ayo yebi onga na sala. Te batata ba mama. Ngai te. Soki tata simo kimbangu te apesa kinga pouvoir na osala ngo te. E bongo pourquoi nga na kobeta tolo ngai. Alobi, humiliez-vous donc sous la puissante main de Dieu, afin qu'il vous relève au temps convenable. Mikitisa nenzamba kotombola yo na tango na ekoki. Papa diange na bandalo bango, papa simu kimbango azolo bango. Na mokolo wana, batu ba konvie bino. Mais pourquoi? Parce que bomi kitisa kina bino, ba finga bino mbula moi. Bato kinto adiwana. Bako finga bako tiola bazomona bino biloko pamba, bozondi mela mutu. Sopela na omai. Lelo kutu na komba kama peut-être kokoti na ba réseaux sociaux, mutu mo atie vidéo kimbangise, ba commenter na ndenga mabe, aza ko se permettre finga. Non tango yo fingi, okoti na lisumu wana. E bongo na kala o ezalaki ozoleka pe mai basopelo na nzoto voir. Mbata pe aya betio mbata osali eloko te mekaka pona nini kana kombo yo ndimeli mokozongisa te okoswana te mikitisa tango alobaki tango ya kotombola bino bato wana bakoanvie bino yango abalobi na 1 Pierre
alobi tang bolati molato ya komi kitisa nzamba kotombola bino na moma vuli mais yo soki deja olati lolendo nzamba atombola yo te akokundo nde akokunda pamba te ye alingi azala supérieur à tout ebongo yo ntongo ozomikitisa olingi olakisaki ye oza nani lolendo eza na nzembo moko GGK ayembaka nayebi te soki toyembi yango tata nzambe salisa biso tata nzambe salisa biso na pasi oyo tokomonaka longola bandimi na yo posa ya mokili opesa bango posa makambo na yo pamba te bobangi bwa nzambe bozali lisusu te tozali kowela bisengo bya mokili tozali kobosana bionzi bwa likolo nyonso wana po bososoli bozangi biso soki totali nayebi nzembo na bien te eza na esika moko elobaka soki totali na mokili ezali kosouffrir na ntina nini na ntina ya bandimi pamba te soki bandimi bayokani kimia ekokota na mokili soki totali lelo bandimi ebele bazali kokufa na ntina ya nini bazongisi mpo na lolendo na suka balobi lolendo ekoboma yo lolendo ata ozalaka mondimi lolendo ekobo ata batanga bagrade nyonso c'est-à-dire l'orgueil ça va te tuer quelle que soit la grade que tu possèdes dans notre église mais quand tu es orgueilleux sache-le que spirituellement tu es mort, tu es un homme mort. Ezala onga pasteur, onga choriste, onga mamanas présidente à GTK, onga motei, onga nasalelaka mapinga ya papa Simo Kimbangu Kiangani, onga sentir à papa. Mais tango lati lolendo, tu as empoisonné ton âme. Et le temps, poison ezali kosala effet na molimo na yo, tata mama to sutuka to senga, to kita na sama kolo na ye. To senga e pardon. Mais soki to tiki, poison wana tina suka, molimo esili. Molimo ebungi. To bungisa yango pona nini batata ba mama. Kaka pona biloko ya mokili, kaka pona kosepelisa nzoto, kaka pona grade, kaka pona soki ngande soki ndenge nini. Eza na tina te. Eza na tina te. Surtout yo mwana tata Simo Kimbangu parce que na minute oyo nzamba zote ya ye. Message moko na uta koyoka ya papa alobi abeti su lisolo ya satana ndenge asenga kota na lingomba na bato to defa. Question papa tuni alobi est-ce que satana koki ko bongwana? C'est un sujet de réflexion. Est-ce que satana koki ko bongwana? Mais nzambe soka zo continuer kote ya ezana ba oyo ya ye babungi kati na satana ya ba oyo ya ye oyo satana latisi lolendo po ete basala o nyonso ezali ya mabe parce que na ba oyo bakitaka na ye satana bana ya satana bakobongwana kate et pas na bango ata toteyi bango botika lolendo non parce que c'est des jeunes qui sont à eux. Menzamba azali kosenga na biso soki ya solo yo ebike yo zali mwana ya tata Simo Kimbangu Kiangani badefaka yo te nenga lobaka ke na kita likolo na bino pona kotonga lingomba ya suka soki oza convaincu ke yo zali oyo okitaka na nzambe awa na se pona kotonga lingomba suka alors mets de garde-fou na bomo ina yo lolendo elata yo te.
ya satana oh te bango ata babungi ezalaki suka na bango me ya nzambe nzambe azobunda na papa Simon Kimbangu tala ba seconde chance azopesa biso abandela a zéro mabe atie tubela mabe asala boy juste pour nous récupérer nde omoni Mateyo nyonso tozali koteya ezali pona bana wana malheureusement na ba oya satana ata tolobi papa ye moko altuni motuna est-ce qu'il y a solo vraiment satana koki kobongwana to réfléchir nango yango batata ba mama oya motuya tokokende na yango tozala na komikitisa na nyonso tokosala na bomoi na biso ate mati o na mutu ndenge nini tango moni komo sala ndeti ko matolo lendo sambela nzambe na ngai ndenge piso melobi batela mosali na yo na sentiment ya orgueil pamba toyebi ba dégâts oyo orgueil ememaka toyebi résistance oyo nzambe akeyaka pona ba orgueillé na losambo na mabondeli nde tokolonga na mabondeli na biso tata Simon Kimbangu tozala ya komikitisa ndenge yo ozali komikitisa ya solo po ete tobengama bana na nzambe pamba te soki tomikitisi te ekozalela biso pasi ekozalela biso vraiment ya pasi ndenge nzembo olobi nga nzembo na ntango nayokaka ngo eza na conseil ebele place oyo nga nalobaka place tokobetama oyo papa diangie na bandaki koloba eza na nzembo wana oyo atata nzambe esalisa biso tolanda yango bien parce que eloba bien mokili po ezwa kimia eza nango ka likambo ya bandimi soki bayokani na kotosa mibeko misala kimia ekokota ebongo ntango bango baoyoka ke paso nyonso tomonaka soki bakimbangiste batosaka mbele biso bato tomona yango te mais place tobetama yango wana me biso bakimbangisa yango lelo tolati lolendo tolati orgueil tozoyeba lisusu te wana nani tomikitisa lokola nzambe na biso ndenge amikitisaka po ete to s'attendre ya kokota na bokonzi ya likolo po ete milimo na biso ekufa te oyo tozalaki nango lelo tosukisi boye na kombo ya tata mwana pe molimo centre totelema tobona